Éphésiens 2, 11e verset. C'est pourquoi vous autrefois païens dans la chair. Ok. Appelés incirconcis par ce qu'on appelle circoncis et qui le sont à la chair par la main de l'homme. Ok. Cela veut dire le lobeli mosusu paye de moto yo akata mingengate le circoncis. Souvenez-vous que vous étiez à cet temps-là sans Christ, privé du droit de cité d'Israël, étranger aux alliances de la promesse. Voilà. Sans espérance, sans Dieu dans le monde. Voilà. Merci pour la compréhension. Mais maintenant, en Jésus-Christ, c'est-à-dire une rassembleur. En Jésus-Christ, vous qui étiez jadis éloignés, vous avez été rapprochés par le sang de Christ. C'est-à-dire, Tobelemi, Nanzela ya makila ya nani? Christ. Car il est notre pain. C'est-à-dire, makila nae ne kimia na biso. Lui qui d'édé n'en a fait qu'un. Et qui a renversé le mur de séparation d'inimitié. Donc, Yabuki et Tutu, Webandai Kokabula Biso, Nanzela ya Bonguna. Et a anéanti par sa chair la loi des ordonnances. Yoyo abongoli mobeko oezalaki ya dans ses prescriptions, en fait de créer en lui-même avec un seul homme nouveau. Yoyo misaleli elongo na batomi balebi mamoko katikati na makambo ya sika. En établissant la paix na kotiaka kimia et de les réconcilier l'un à l'autre à un seul corps. Avec Dieu par la croix. Avec Dieu par la croix. En détruisant par elle l'inimitié. Il est venu annoncer la paix à vous qui étiez loin et la paix à ceux qui étaient prêts. À ceux qui étaient loin de Banane. À ceux qui étaient prêts. Ok. C'est-à-dire, la Bible s'interprète elle-même. Car par lui, nous avons les uns et les autres accès auprès du Père. Très bien. Dans un même esprit. Ainsi donc, vous n'êtes plus des étrangers, ni des gens d'idéaux, mais vous êtes
concitoyens de saints, gens de la maison de Dieu. Amen. Ola pambola litangi ya pesa ndingola na kombo na Yesu. Amen. Ok. Listo tambola. Écriture musuto tika kilobi to explica kite Deutéronome 25. O ezolo bakeno ceux qui batomi balé babendani baké pa na juge moto yo azali inosa bakotika ye. Mais moto ya peyaki na likambo bako condamner ye. Condamnation na ye ezala accompagné na fimbo. Fimbo ango bakobeta ele ka tukumine te, c'est-à-dire suka tukumine 40. Oh, si bongo de totangaki. Mais to expliquaki yango te. Yango na kolo to ko expliquer yango par la grâce de Dieu. To ngena to zwa 1 Corinthiens 12. Verset 25. En fait, il n'y a pas de division dans les corps. Mais que les membres aient également soin les uns des autres. Également soin des uns et des autres. C'est-à-dire, esungana, esalisana, moko pe mususu. Et si un membre souffre, tous les membres souffrent avec lui. Si un membre est honoré, tous les membres se réjouissent avec lui. Ngai nandimisa ma sœur moko, nandimisa frère moko, atanga moko samale nandimango ke nazali enama kati ya nzoto. Na nzoto ya nani? Ya Christ. Kula pambola biso. C'est-à-dire tango kako loba ke tunacha kanisa loba peut-être ozaka pe na mate. Et oyo abengami mosantu mwana ya Nzambe. Asala engagement d'une bonne conscience envers Dieu. Asa baptisé au nom de Jésus. Asa le pardon du péché. Azui so ya cet esprit. Asa scellé katinaye. Kula pambola biso. Asa déjà membre du corps de Christ. Okoki kozala membre ya église locale. Mais osa membre ya corps. Est-ce que vous avez très bien? Na ningina informé yo soki otika kozala kaka o biso nde ba membre ya église wana na bisi yo que parfois mokolo Yesu akoya ko connaître te na ngina loba nini na ngina loba que na église locale kwa ne toza église locale lokola neti lugwara église locale lokola mingazi kola pambola biso. Na église locale bandoki bakot. Na église locale bamibi bandumba bakot. Mais na église corps mystique de Jésus ndoki akota kuna te. Et c'est pour ça qu'on a très bien. Ce qui est le bas bongo, cela veut dire que ba membre baza na église locale ba connaître ka bango nyoso te. Mais ce qui boza ba membre na kati ya corps mystique ya Jésus lokola neti corps wana ya Christ e connaître ka kola pambola biso. Yo poza li membre o connaître. Amen. Et c'est pour ça si manga très bien. Maintenant la ndanga ndenge tozana moto mosusu comme kaka Bible lobi ke toza ba membre ya corps et corps eza divisé te pe na kati ya corps wango tozo sungana ba moko pe ba mosusu na ngina ebisa yo généralement mutu nyonso ezala trompe
abika kana ndenge ne mokote. Trump ndenge azawa wana po abika. Il faut que les autres Américains bazal. Ça les Américains misusu babenga Trump pepe président. Oh makamona bise c'est solo. Babenge président. C'est tozongi nango que ndenge tozali awa ba obenga nga pasteur ete soki bino ba brebi bozate. Oh bongo ndezali. Oh pasteur ya bakiti azalaka. C'est-à-dire pour babenga nga pasteur il faut que bino bozala. Na elobeli mosusu nga ndenge naza wana nazo dépendre na bino bino pe bozo dépendre na nga. Basa tukola pambola biso. Amen. Basa tukola pambola biso. Amen. Nengana bakisa koloba ke lokola balobi enama moko pe mosusu ele kaka na kosunga c'est-à-dire soin. Hein? Soin na français à moi molai, c'est-à-dire mais lobe mosu ko s'entretenir. O azozwa kolongono, hein? Yande konae, o pe azu kolongono, yande ko mosusu. C'est-à-dire ne lobeli ya lingalo ya pete ko sungana. Loboko yango moko ekomi chocolate iti ekomi propriété. Il faut que loboko e sukolo. Basa tukola pambola biso. Oyo pe e sukolo. Lokolo na ndenge ne moko akomizwa souhaite. Basa tukola pambola biso. Il faut que loboko anika ye tanga usukola. Na ina pe César. Ndenge ba bisi biso na verset balobi soki enama moko e souffrir. Corps mobimba ezo souffrir na yango. Soki enama moko eza honoré. Likomi moko koya kokokisa maketo sepe na bato bazo sa nini? Bazo sepe. Po enamo neza honoré. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Talaka ba mama Mama ba jardin abuki matembela pombule nokaki cycle pour abino amekape osama tembela azimbeli ya okapi abandi kokata matembe tango azokata nazopesa nde exemple bongo nde Jésus abanda hote tango azokata legime wana pa parera loboko oyo eponyoki epusi po mama solo ezalaki mwa distraction koti ale etipota na losape si losape eza pe membre ya corps losapi nde zoki lokola neti ekomami ke soki enama moko eza na douleur wana corps mobimba eza koparticipe nango losapi nde azoki me monoko nde agangi ai. Est-ce que vous avez est-ce que mon okonde azokaki? Lo sapinde aseni ni azoki. Mais pas si à lo sapi et comme il passe à monoko. Basa tukola pambola biso. Motema kune sui. Loboko esimbaki kaka mbeli. Abwaki mbeli pe aye vite kokanga koto. Monoka olembate ai ai. Ezali kamwa ya miso te mais miso bandi kotangisa pisol. Basa tukola pambola biso. Oh si bongo nde sale maka. Basa tukola pambola biso. Directement bongo bandi ko pesa raisonnement habité. Et ko kozala mbele ko kozala na tétanosi, to suka kaka te to kende wapi hôpital. Pour que ba koma hôpital, il faut que makolo asunga. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Boko koma hôpital ndenge nini soki makolo azete. Naza l'écriture moko kaka na ekoreche wana pola sunganga nazo yango. Voilà. Et le Bible. L'œil ne peut pas dire à la main.
je n'ai besoin de toi. Je n'ai pas besoin de toi. Ni la tête dire aux pieds, je n'ai pas besoin de toi. Cet esprit n'est pas bango. Oh, ils aiment à cet esprit. Parce que toute écriture est inspirée de Dieu. Et c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. C'est-à-dire, Paul, qui est poussé dans le monde. Yango, tango, tozo loba, okyo loba que non. Oui, Paul a lobby, mais pour ma propre, cet esprit de lobby. Ça, tu connais pas mon avis. Alors, cet esprit a zo loba boye, le kola ba membre du corps. A zo loba bi, liso jamais. Akoki ko négliger le boko. Aba ke non le boko, ngana za kanatina na yote. Monde pas. Te. Cet esprit a beau langage joana. Tango ba lo balika mona, bazo lobela loboko ya physique te, liso pe ya physique te, ba lobela nde mosatu mandeni na mosatu atwana. Est-ce que vous avez très bien? Que comment on a quand des kono pambate, moto zo négligé wana le quoi chefté, mokolo moko kozaka na posana. Est-ce que vous avez moto zo méprisé wana le quoi David, mokolo moko kozaka na besoin ne alongola Goliath na vina yo. Oh, makamona bisabine des solo. Moto zo négligé ye, le quoi Esther. Mokolo moko yenda okenda kolobela bino pa na mokonzi. Basa tukola pambo la biso. Na ebite soki naza ko se faire comprendre. Seigneur alingaki abimisa na esprit ya bomoko. Poto lo rassemblement. Rassemblement les ande union, unité, bomoko. Basa tukola pambo la biso. Na esprit ya bomoko, Seigneur azo bimisa esprit ya ko négligana, ko méprisana les uns les autres. Amen. Kuna pambo la biso. Frère, na expliquer loko moko la nango très bien. Na na lobite bando se pesanga moko. Pe consoler ngai. Obi bato ba mona maya valeur ezaka maya robinet ou bien au pire les maya kitoko yango wana. E ko sunye pona komela, pona ko sukola ainsi de suite. Même mayo yo ba maman basali la kango ala asukoi na ngoni lambo. Kokwa kana no te. Tikela ngango po ezena mwa ba fulufulu na kati. Asukoi ekomi lisu salité o ke ndenge ya kosunga manango na likambo mosusu eze susu te. Ndenge atako tosone na ngoni nako ekokali susu te. Sima ya Marco ana. Basani, si babo kanga. Menga nazo informer yo. Ata bato ba négliger mana po elongi so atako tos soko tosene na ti susu ndenda ko salité. Nazo informer yo na explication na loba mana ezana no kana utilité. Utilité nango ezewa tango moto bando pela. Soki kokaki atako tosone na ngonda kote meko ya kobumata moto. Est-ce que vous avez très bien? Malgré tanango ebongi lisusu te. Est-ce que vous avez mais à cause de la utile quelque part. Est-ce que moto moko azo comprendre de loko nazo loba? Yo moko pendengo zawana. Koleka kana ko sous-estimer te que non. Omo ningai naka kotiki bebato ngandenge naziawa nazema kila libata ngandenge nazaliawa ngandenge nazaliawa. C'est peu la kana lolingo nzanga sala yo. Amen. Basa tukola pambo la biso. Malgré lokolaze monene na molai na ye mutu aze wana basa tukola pambo la biso linjaka ze moke. Est-ce que vous avez un mais bakozalaka na posa na eka tango mo apanda moko bosali asenga keno linza kaka ndia ya ko intervenir ne siko. Obi nazote yango na manière que moto ata ya kilelo akopana. Na litomba kolobake esiko bomoko ezali basa tukola pambola biso. C'est-à-dire na elobeli mosusu. Amen.
koboya ko mépriser ndenge cet esprit azoloba, c'est-à-dire contraire nango ezende considération. C'est-à-dire to considérana ba moko pe Bible lobi epimelo zo pima nango bato bakopimaka wape bongo. Kaka ndenge ozako mépriser bande quoi, ozo considérer te moko mosusu. Amen. Ozo kona okobuka. Ce que je te dis est vrai. Mais place où bako méprisaka yo et kozana place où yo keta mosu yo méprisaki moto na salon na yo. Ola pa mbola biso. Bakiti nini? On nzambe azozwa moto na palais ko le kata bakiti. Il faut que yeba ka manière ni nozo lobela moto. Mais moko mosu bako méprisaka esika bato bazé belé. Amen. Amen. Ta mosu so yo méprisaki bato na kuku. Mais yo bako sambu sonde esika bato bazali wapi belo ka sono ya makasi. Cet esprit azote ya kaka ke to se considérana ba moko pe banani basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Pourquoi? Parce que toza divisé te. Corps ya Christ ba membre wana eza divisé te. Eza nyonso na kati ya corps. Douleur ya samale koma douleur na. Basa tukola pambola biso. Amen. Likambo na yo oyebesa la kape malamu ke ndeko azwi likambo azomona penza ke bandeko bakoti kola pambola biso. Na likambo neta mosusu ya kangi maboko me bango nde ba osa démarche abi. Ah! Naza na liboto. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Mais comment on a makambo wana lelo? Parce que unité c'est l'amour. Babi na tango asuka bolingo ebele monene ko salini koma mali. Kipe ayo. Les batermes kipe ayo. Basa tukola pambola biso. Amen. Basa tukola pambola biso. Amen. Surtout que na angle moko balobi na proverbe a dit que non, mieux vaut un voisin proche qu'un frère éloigné. Est-ce que frère éloigné a attaché dans Njoto? Mieux vaut un voisin proche. C'est-à-dire voisin bokangami. Voisin proche par l'excellent, n'absolu, ezakana no Saint-Esprit, Jésus-Christ. Basa tukola pambola biso. Ngai samale na zena ngakuna. Na bloc ya batua. Mais moto azaka pene na yo, ezaka de cet esprit. Amen. Et c'est pour ça qu'on a très bien. Toko kena goti kona lilita moto nyonso na mwasi na tata nyonso bazongi na mobali. Mais moto akotika na soko yambaki c'est cet esprit. Basa tukola pambola biso. Yenda za la capacité à kosekwisa yo. Wana tokei na absolu. Basa tukola pambola biso na absolu. Ba frère no bazé na Bukavu. Basé na Kisasa, mais il faut za malamu na ba voisin. Basa tukola pambola biso. Mote ko pela. Na ndako ndeko azekuna na kabondo akoya te. Même moto ko ebomaka ba moto ko ya na retard. Mais soko za kamalamu na ba voisin. Ba voisin bakosuka. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Soki sero yo vevoyo, veve. Oh mobali nazaki na nyongo alonga ko futa te. Mais moto créacier mokolo mbongo aye abotola bana mibale pona nyongo tata alonga ko futa te. Tata ngonani ada. Bana mibale za nani Israël na biso. Kola pa bola biso. Tozo ke na esclavagisme pona nyongo ya tata. Oh si nanzela lisumu ya da si biso nyonso tokota na bombo. Amen. Basa tukola pambola biso. Amen. Mais vevazo le la pa moni moto na nzambe. L'homme de Dieu a sa représentation ba moko ya nzambe. Alobi bana nanga bango bakena nyongo ya tata na bango alonga ko futa te. Siko ko suka boni po bana nanga baza récupérer. Atunisie mosako abi ozana nini na ndako? Nazana 2 Rois chapitre 4. Abi nazana eloko te à part kaka molangi moko ya mafuta etoni.
molangi ya mafuta ya ndambo te. Mais molangi ya mafuta etonda. C'est d'accord? Maman na zolo babi molangi ya mafuta etondi. C'est là vedaba milangi misusu ekoza mafuta mais ya ndambo. Misusu peze molangi meze pene lokote. Basa tukola pambola biso. Molangi ya mafuta etonda eze na ndako libanda te. Na olobango avec beaucoup plus de précision. Yango ezaka libanda ya ndako te. Amen. Ezaka na kati ya ndako. Amen. Siko mosakola ebisi ya bini na bi mama po futa nyongo. Pe bana no baza récupérer. Hein? Kende pa na ba voisin. Amen. Senga ba milangi ya vide. Ba vase vide. Ba vase vide ona molangi o etona mafutela nango kuna te ba vase vide e demande pa ba voisin ya. Amen. Amen. Bon, et pas ma voisin, on n'a pas mon ami chaud. Ma foute est zate. Aïe, aïe. Ma foute ande, moli momosak. Na ilobeli ya pete. Yangonde bonzambe. Abi keno, kende pas ma voisin, senga bango, mila. Soki mama wana, azala kamalamu na ba voisin te. Na eteli nano ya sociale. Hein? Est-ce que ben gaba pesa ye ba milangi? Oh ba vase. Kola pa bola biso. Lelo ezakande biso ba. Est-ce que bozola nanga? C'est-à-dire ba koki ko céder bandimité kola pa bola biso. Soki ozaka malamu na bango te. Ere moko peto ozaka pe malamu na ba voisin na tangi nanga kombote ya ba voisin. Yo moko bakisa ka. Ba voisin misu ba oki ko compliquer bino boze na service peli a séminaire boye lokola kaka tozalaka na esprit ya kozala na kimia na bangote kola pambola biso ba o tozana posa ya o tozo ampli de puissance po tosala ngo service ya libanda bino bofinga kabiso tozaka na bino malamu te boko zwa te. Salomon pour que azwa cèdre de Liban. Amen. Na ba cypre esengelaki azala malamu na voisin ira. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Lokola papa salaki boyokani na ira nde salaki ke azwa cèdre parce que bakoki kotonga taple te soki cèdre ezali. Est-ce que vous avez très bien? Soki cèdre ezali te. Alors cèdre ezalaki kaka kuna epa na ira. Soki azalaka malamu na ira te, ira lingaki ayelisa ba sidonier te keno bokata parce que ba sidonier baza kon ba évangéliste, mouvement kokata évangélisation. Est-ce que vous avez nanga? Pon jete ezaka biso bato. Il faut que bakata yo, kola pa bola biso, ba détacher bima na mokili. Mais tango bazoya, po bakoma na Jérusalem. Balekaki na nzela ya mai. Mais na mai yango tango boleka bazwi ba njete. Est-ce que possible mona masuwa moko ba benga ngo bakade? Masuwa moko boy kitaka tiki shasa. Kombo nango za kade. Mais siko bakangi siko ba njete yango zo tindika ngo bakangi ba njete rato. Siko masuwa nezo tindika ngo. Est-ce que vous avez un très bien? Batope ba fandi likolo ba njete. Eloko basalaka kuna et pas il les akinde bakangi abi banjete onela njete na njete nesika na ngote ndenge zoya na mai kola pa bola biso e kanga nesika moko za radio c'est-à-dire ba frère baza attaché unité même mouvement ya kokata évangélisation kola pa bola biso abimission na zamba oeze mokili kola pa bola biso bazui bakangi si biso esika moko unité. Mais pour toi comme à Jérusalem, il faut être le canamai. Au comme à Jérusalem, il faut être le canamai. Mouvement pour le canamai, c'est un mouvement baptême. Mais l'autre comme à Kieto, comme à Jérusalem, ce qui n'était pas dans la forme nango, au comme à Jérusalem, il faut être le canamai. Limité. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Maman a kokai kozwa ba voisin te, ce qui a zaki bien na ba voisin. Anyo azoya ko bisabiso abike soki na ze monene bino batanda ko boli yanga bino mokote bobenga pe ba voisin. Si on a aussi te expliquer qui.
Amen basatu. Amen. Amen. Nena zoki na likambo ya njoto. Ba membre poto sukisa ezatongo tozape na pokwa. Elobi nini? Na bana ko expliquer pour faire ces exemples qui on s'appuie. Soki sikoyo liso azo négliger loboko. Selon ndenge totangi. Na mokanda ya 1 Corinthiens 12:21. Motango mo pepe ya. Est-ce que le colonde yaka ko simba loboko? E simba kaliso ke eloko yaka kona soin et pas na miso zakande loboko. Oh si bongo ndezali. C'est pourquoi babi liso ko to lo bateke non loboko ngana zena tina na hôtel. Jamais cet esprit a boyi mate ya wana. Cet esprit a zande na posa ke ndenge tozawa kola pambola biso. O considéra kandeko na yo o mona ka ke likambo ya ndeko eze ya ngai ekomi ya ndeko. Amen. Lokola na Timothée aze na matanga. Eloko epesa ye esengo na elengi. Ezeli. Tango aze na matanga mona keno okomi. Basa tukola pambola biso. Amen. Basa tukola pambola biso. Amen. Bazo kende lokola na eti babike to boy négligence, considération. Liso pe abi lokola ko considérer nga malgré makola ko kyo me maliso na hôpital. Nana omona nzela. Basa tukola pambola biso. Si liso ndia ko mona nzela. Siko so ebo négliger ki liso. Abi ngai pe ki pe ayo na bima na likambo yango. Esi boko makuna? Basa tukola pambola biso. Tango bo koma monoko na rolem basangani bandi ko expliquer docteur ete na bana ko kata ne matembela yepe a contribuer basa tukola pambola biso. Suki na linzaka ta bazene eloko te balobi te présence na biso eza nécessaire. Basa tukola pambola biso. To mema na kaka to zala kuna na likambo osusu atoko contribuer te mais présence na ko sunga. Waneze ba malende ici ya ba conseil kola pambola biso. Poere moko fo to kitape nasi. To kitape nasi wana po yo comprendre kandi makambo biete. De to ko kitana nasi po na yo. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Amen. Okomona eloko tozoloba oyo. Ono ya rassemblement ya unité ya mu. Lokwa likomé lobike na tango ya suka bolingo ebele monene ekokoma malili ekokita. Babi ya mukete ebele monene. Nakate ebele monene wana mase mon frère. Esimbiti na bato bate ya kaliloba. Omakabona bisese solo. Moto azote ya bolingo na bomoko lokwanga samale boy. Facilement à côté yango ezali. Mais kobike la siko. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Tango azote yango surtout na français. Okoka frère, il faut limiter, conserver l'unité de l'esprit bien-aimé. L'amour c'est la clé d'entrée dans les royaumes des cieux. Bien-aimé, quand nous voyons l'amour, frère. Akamoli mongongo. Pour que bato bandi mai. Et ça la force ya uganga te. Ou bien côté na français tende ko bonga bato mité. Pe yango te émission que za champion ebi côté. Basa tukola pambola biso. Po bandi make ose motei eloko tei kola pambola biso bikeli yango. Amen. Amen. Yolo kwa mosantu omoni biso basatu frère biso basatu biso bikela kasina nonde yango. Amen. Basatu kola pambola biso. Soko ze médecin bibikisa obikisa pe biso. Poto ndima yo ke oze mobikisi banano ko sa nini mobikisa alingi esiko wana makasi kola pambola biso. Kola pambola biso. Ti lo sapia ko bika pourquoi parce que parti nyonso ya corps e kotina likambo na ye. Est-ce que vous avez très bien pe a senti penza que oui naza na famille totiki mabota bandeko banini tolandi yo tokozwa nini frère kati ya kolo amen. Nazalaka na esengo pourquoi parce que physiquement beau na bano papa samale aboti hein na kisangani je suis seul
Est-ce que vous avez je suis seul. Oh, ceux qui par exemple, ebemenange lali, on n'a pas mon abisso. Bakoko makana retard, le quoi quand on a peine à okende, na matanga papa, hein? Poisé mosika na retard. Mais, au nom, il y a évangile éternel. Évangile éternel n'est de Jésus. Jésus des paroles. Ça tu connais pas mon abisso. Lokola na tiki bandeko nanga biologique ya nzoto na yepa na kolo tala ndenge kola pesinga bandeko na lugwara na zena bandeko plus ya 3000 est-ce que vous nanga soko zui na chop soki ozui nano na komi nano Lubumbashi teme moko na kokoma ka Jésus asa bongisi na bandeko na on a komi na France te basatu bazé na France est-ce que vous nanga tala libota nini kitoko ta mosu ndenge ozata na ndeko te azaka na poto oh makana biso eze solo même mokolo yo kokoma kana Belgique okuta potre René azewa est-ce que vous avez très bien okomi na France toze une église na Chine toze une église na Allemagne presque na bapoto ebele nyonso amen assemblée de César na kena kapal ba Uganda na Uganda na zana ndeko ata moko te na nzoto na sali plus ya une année 7 mois na mwasi na bana mais nous avons qui apesinga bandeko apesinga ndako nazolia nazosi effort te na beli na koti hôpital na biblia quand même yango ndeko nanga nzoto azaki kuna te kaka pona liloba basa tukola pambola biso makamo misusu oyo évangile ezosalela ngai bandeko ya biologique batika kosala mais pourquoi soki toye kasi na makambo yango kola pambola biso basa tukola pambola biso basa tukola pambola biso amen balobi kuna ke ba membre ya corps ya Christ eza divisé te pour Christ eza divisé te amen et loko zo la kisake nous sommes divisés eze nini ba haine koti ba jalousie mal placée basa tukola pambola biso preuve yango nazo zongela kango tango nyonso pour frère moko lobi papa ko bima wana na note amen ola pambola biso amen Bimosika kuna na poto albi na français. Abi insiste que Dieu t'accorde la force. Connaisse avec toute énergie de cet esprit. Amen. Biso ya mingazi. Biso ya nini. Oh mingazi. Lo foli. Lugwara. Limanga. Kola pambola biso. Turumbu. Biso nyoso tozelo komo. Amen. Basa tukola pambola biso. Azo insiste ne loko wana. Parce que plus si tozo lobelaka na ba forme wana pe komona penza ke moto mosusu akota na likambo po eze ya mingazi soki eze mosanto wana azalaka mingazi te akonsidera ngo te soki mote wana azalaka lugwara te akonsidera ngo te kaka ndenge ozokonsidere ya lugwara konsidere pe ya limanga amen basa tukola pambola biso basa tukola pambola biso omona penza moninga zui matanga eboko ndenge bayaki bemba moko nde bayaki wana esili est-ce que la lobeli moto oh ndeko aza éprouvé aza na malheur aza moto ke non ata basi bakunde bembe lobi boye pe ata boyeli eloko te boni bolamuki ndenge ni mwa masolo ebosanisi ye akomi pe kosole tango bozonga bi nazina libota solo basa tukola pambola biso na hôpital eboko ndenge okendeki mbala moko mosusu kutu mwa mbala moko ne akendeki me mosusu konyonyo nzambe aza na capacité ozokona kola pambola biso osutukaka pe mokolo moko basa tukola pambola biso obi na sepelaka na nature frère na nga chéri asala kango penza te po évangile pona ni te omona penza so matanga ezali me ase koto akei alali akei akomi présence ne atalisani pourquoi parce que mokolo mosusu peza
bato pe nzambe asala ke loko bongo asaka ke akotisi pe na mitema bato basima ke moto yo ayaka pe na makambo ya bato amen omoi pe moto asimami alobi lokwa ye pe azwi likambo mpo ndenge tozie bato kozwa kaka likambo moko mosu nzambe pe asimbi mitema bato abi te bato bokende azwi bato baye babandi pe kotala esalaka pe bien amen basa tukola pambola biso basa tukola pambola biso olingaki obosana eloko wana kola na musango na bomono na kombo na ye kola la musango na kombo na ye Ephésiens 2 ototangi lelo toje tongo tokoexplike yango na pokwa na babiloko misu totikaki ya bafimbo wana 40 amen tokoexplike yango na pokwa na ngolu na kolo na kombo na Yesu amen okay